epaito uti to yebi kasi epaito za kokende nzambe alobi na biso ekozala pasi nani lelo oyo ayebi paito zali kokende totala kaka lere papa yangenda alobaki na biso ete na mikolo koya bibembe koleka misusu kutu bakozwa ata kokundama te totala lere pandemi wana eye kokota mingi tomoni bakori ya baproshe na biso te mingi toyebi kutu ndenge bakundeli bango te kasi alobi wana ezali fin du monde te ezali kaka ebandeli se rien oyo tomoni alobi eza moke kasi oyo ezali koya ezali mama na yango ebongo sikoyo na ngai bato oyo baza koteya biso tolobi nini Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na tangu tokobanda programme na biso tokosenga tomeka kokanga ba portable na biso po mingi tokobosanaka sans faire exprès mais tokobosanaka mingi mpona yango tosengi na tata to mama oyo azali na programme ya nzembo Ale kaliboso apesa biso nzembo ya bato banso. Si lwa nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salukyangu nzambi tusadila salukya nzambi mukeleka Mukeleka, mukeleka, tu sandi la salu kyan zambi mukeleka, enzaya vima bangi kwa vuluka. Tobo ndela. Na kombo ya tata mwana, tata moli mo santu. Tata nzambe kolo yesu tata moli mo santu. Et le bosokolo, donc c'est merci. Na bolu, oh yo la c'est na biso na mokola lelo papa. To sai ki nelika te to koma na mokola lelo. Kasi na bolu na oyo la saka na biso papa. Ya ko komisi biso na mokola lelo. Papa, to singi merci. Mingi na kat na biso pe bazala kana elikia. Ba ko tanga na tongo na mokola lelo papa. Kasi pe sa mini na bango te. Kasi biso to zwi nde chance wana papa. Je suis un peu plus de temps. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokotanga bongo na loyembo ya David tokotanga na Psaume 128 1 à 6 tokotanga na Psaume 128 1 à 6 toleki bongo na premier tour de chant
talama na imwilu na imwilu na osepela ka omoki liwa
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo to komi na tango to kotia ka libondeli na tina na pasi o ezali kati na mokili mokumba wana ekopesama na bato misato mpona kolela opre ya papa de façon ete bapesa biso kimia tozwi bakombo ya bato ya maladi te mais toyebi ete mingi tozali awa pe tomeli bakisi mingi pe toyebi baza na bopito basusu pe batiki biso na bonzoto bokabwani wana ekozalaka pasi na tina na libota pe na biso baproshe to bafamile tobosana pe kosenga kimia te na bandeko oyo bake korepresente biso na tina na milulu ya le 27 pe kimia pe na kati na biso ndenge tozali awa pe na mabuku nkenda ongwa mungoka ngema kwange Saint-Esprit. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa, avant que j'ouvre ma bouche pour te parler, Papa, je te demande de me pardonner. Pardonne-moi ainsi que toute personne présente dans cette pièce, Papa. Papa, nous te disons merci de nous avoir gardés depuis le dimanche dernier jusqu'à aujourd'hui. Merci pour cette grâce, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci pour ce souffle de vie, car beaucoup n'ont pas eu cette chance, Seigneur. Beaucoup se battent actuellement entre la vie et la mort. Voilà pourquoi nous te disons merci, Seigneur. Papa, j'ai été choisie aujourd'hui pour représenter les jeunes. Seigneur, que tout ce qui sortira de ma bouche vienne de toi, Papa. Papa, je remets les jeunes du monde entier entre ta main. Je remets les gens qui sont sur le chemin de voyage entre ta main, peu importe leurs moyens de déplacement. Seigneur, sois avec eux. Je remets aussi les gens qui sont en route pour aller à Kamba l'Éternel. Leurs moyens de transport l'Éternel, il y a souvent des difficultés pour arriver à Kamba. Seigneur, protège-les, protège le conducteur pour qu'il puisse arriver à Kamba sain et sauf. Seigneur, nous te disons merci. Je remets le prédicateur d'aujourd'hui entre ta main, Seigneur, protège-le. Fais en sorte que tout ce qui sortira de sa bouche vienne de toi, l'Éternel. Bénis toutes les personnes ici présentes et garde-nous jusqu'au dimanche prochain, nous te dirons merci. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et ils souffrent Kumbona tata mwana pe tata molimo mosante. Ya wenza mbena ngai ya liboso to mikokite to sengi bolimbisi pambate yo yebi mabeo to zali kosala mokolo na mokolo liboso na yo. Limbisa biso po ete okoka koyamba libondeli na biso na ngonga oyo. Tata molimo mosante. Ngonga ekoki mpona kobelela na tina ya pasi oyo ezingi biso na se na tango. Yo ozali komona kolela ya biso bato awa na se na tango. Pasi eye mokili moningani esika moko ezali na kimia ezali te. Pesa biso kimia na kati na 5 continents du monde
Loba mongongo na yonzambe na biso po ete mokili mozwa kimia. Mingi ya kosenga. Ezali me papa na tonya nina mawa pe pasi. Me yo zali nzambe. Meme ko yoka kolela na biso na banzembo. Oyo tozali ko yema na esika oyo. Po ete oko kwa kotalisa elungi na yo kati na biso bana na yo. Po ete kimia eya na kati na mokili mobimba na komo na tata mwana pe elimo santo. Impe bya longo wa Tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani. Papa Simo Kimbangu kiangani mwanda velela. Papa totondio tokumisi monene na yo. Bolingo na munene papa okolaksa katango iso. E pa inabiso bana na yo na mukilio ya mpasi ya masumu nzambe mawa. Kumisama na yo papa. Tolo banini biso bana na yo papa. Solo toko kate papa. Kobele la kombo na yo amu nene boye ya musantu nzambe na biso. Limbisa biso kaka papa yo kela biso mawa. Kimia na mabota babota, bafami na biso zwa kimia. Banzo tope milimo na biso pambola izwa kimia pelu vuvamo. Mapambo liliko na mapambo liliko tosenge kitela biso loko la mbula. Kubanda lelo, tina suka na molongo, na kombo misatu ya bule papa kisolo kele. Papa dialungana, papa diangenda kuntima. Nde na yo papa Simo Kimbangu, kianga ni muanda velela. Uyu toko senge la kamaso tuwa na goposa papa. Amen. Papa mama selo, tu le karama kabo, muta kutambu sabiso. Ezali bongo révérend pasteur Wankana Fliki tambusa biso na Lindanda. Thank you.
kondela na bolingo na bino misato nzambe tata nkolo Yesu papa Simon Kimbangu Kyangani nzambe molimo mosanto Yawe tozongisi matondo likolo ya matondo epai na yo pona bolingo kola kisaka biso mokolo na mokolo yo zara kina biso utatongo komisi biso tina elekoyo yo sangisi batata pe ba mama selo pona kotambola kati na elanga na yo esika bana na yo bayena ntina ya koyoka liloba na yo pe kolakisa bolingo oyo bakozala kanango epai na yo na kotambola ya batata pe ba mama yo moni bana na yo basili kofungula maboko pe mitema na bango pona kotia kati na sani mbuma oyo bango basili kokamata na bisika nyonso bango bakokendeke na koluka na bango tata bisika biloko oyo euti yo yebi yango wana tolakisi yango yo po ete tata yo koka kopambola yango pamba te na banzela na biso ya malamu tokosalaka ezali ya mabe pe ezali yo koliaka eloko ya mabe te yango wana tata tango ekoti kati na sani na ntina ete esala mosala na yo tosengi na yo nzambe na biso tikati opambola yango obongisa oyo ya mabe po ete ekoka kotonga kati na elanga na yo mingi ya bana na yo bazali pe na posa ya kopesa kasi na ntina ya kozanga sante na ntina ya kozanga misala na ntina ya kozanga makambo ya ndenge na nzenge ya ndenge na ndenge tata bango bakoki kopesa te malgre posa na bango yango tosengi tata okanisela bango ata na posa pamba te yo oyebi kotala moko na moko kati na mitema na biso yango wana nzambe ya mawa soki yo obongiseli biso bonso na mikolo mizali koya na ntina ya koluka na biso po ete topesa yo tokozanga pe kozonga kosenga yo merci te tomitiki kati na maboko na yo zala na biso bayebe oyo bazalaki na mposa tata na ntina ya koya kokabela yo kati na elanga na yo bakomi te na epai bazali tata tikati okanisela bango pe obongisela biso bonso ndenge ezali mawa pe bolingo bwa yo na kombo ya tata mwana molimo mosantu tosengelaka manso amen. Tata Molimo Santo.
Togotanga bongo na lingala pour to gagner temps oyonyoso azana mokanda na ndinga na ye etolanda etange les alibo ye na kombo ya tata tobondela kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nzambe papa kisorokele lukelo nzambe papa di alunga na kiangani nzambe papa di angenda kutima Bino misato ya bule na papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe molimo santo. Papa tozongisi matondo likolo ya matondo na bolingo monene obokolakisa katangu nyonso kati na biso. Bobateli biso poso mobimba. Na mikakatano ya ndenge na ndenge otokutani na yango kasi bino bobundi na bo bazo kubundisa biso pe boswani na bazo kuswanisa biso. Malgré ma passe, il y a des gens qui ont été si longs ici, ils ont fait vos commissions dans mon colloque. Mon colloque, il y a les gens qui ont été les gens. Oyo mangomba, mingi mafungani pona koyoka liloba na yo. Pwe bongo la biso, papa. Biso, batutoyene siko yo. Toye na ba position ya ndenge na ndenge, pe na makanisi ya ndenge na ndenge. Kasi soki yo, memi biso awa, posa na yo ete. Oyo to bongwani nanu te toko kako bongwana. Na yango papa yo sukula banzo to pe milimo na biso. O fandisa oya peto akati na biso. Mokumba oye pese mikati na ngai mohumu na yo papa nazali mutu. Soki yo telemina makolo na ngate pe yo lubi kati na ngai te na kukokate po zamba oye zali zamba monene. Surtu na tango to komi oyo lubaki na tango eko ya na mokili pasi eko zala. Na yangwana papa, batu wako boya koyoka liloba ya nzambe, batu wako kima misala ya nzambe, batu wako zanga boyoka ni. Nde papa tango yoyoza kotea, biso pona, biso yopona, tozo nga bobele na nzela na yo. Na yangwana papa, tigate osalisa biso, ata moko ekoloba manesika oyo. Toye bako bomba, peto salela. Poete mokolo masuka, tozo lango lifuti. Nde to sengi na yo, dispose mitema na biso, O sali sabiso sunga biso e bandeli suka program na komono nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na komona tata mwana pe tata molimo santo. Biso baso toyebi lelo tozali le 24 avril. Ezali sanza monene kati na biso banato banayi ko fete le 2 avril. Tuweko kota le 6 avril, ti nabadati nyoso ezalaki na biso le 12 avril, le 15 avril, nyoso tu badati wana lelo yo, to bandiko kene na le 27 avril. Tolandi banzembo nyoso yemba mine sikoy. Biso banso nabagrupi tozali, to kumisi monene ya mama mwilu. Pona kolakisa ete mama wana zalaki mama ya modele mususu. Nena tina na yango lelo yo biso tomona nene sikoyo. Na nzembo yo toyembi, ezali mapamboli ya famille. Kasi na mapamboli wana babandi liboso na mama. Soki mama na kati na libota, azali Mama ya kimia, balobi azali lokola nzete ya vino. Mama tsango azali na kimia, nde ezali lumière oyo ezalaka na ndako mobimba. Tangu mama azali na kimia, azali pe koteya bana pe bakolanda kimia wana. Nde siko bana bazali lokola misisa. Kati na nzete oyo mama azali bana bazali lokola misisa. E tata na ndaku ya azali tango afandi kimia wana ezali na libota. E nde balobi libota wana ekozwa benediction auprès ya tata nzambe akomona bana pe bana nzambe. Ye nde mutakopesaka kimia parti ya Sion. Yango wana omoni Na lelo yosuki tozoko kumisa mama mwilu biso nde tozala ba mwilu sikoyo ya mike oyo tokotosa pe kolanda ba example wana. Longi kimia na biso tozali koluka
ekowuta kaka na Yelusalemi. Nde yangwana na loyembo balobi na biso ete mama kati na ndako azali lokola nzete ya vino ebana bazali lokola misisa nde tangu bafandi tata nzambe akoyokaka mabondeli na bango pe akopambolaka bango kasi ndako ekozalaka na kimia te kobanda na mama ti na bana ndako wana ekozalaka na mapamboli te. Yangwana na mokolo mwalelo yo na ngai pona kokanisa mokolo ya lelo ba pesi biso nzembo oyo totanga yango malamu malamu pwete tomeka komitiane sika wana mama nini oyo akozalaka mama ya kimia mama oyo azali na botosi mama oyo azali na koyoka mama oyo akopesaka respect na moto nyonso mama oyo akozalaka na maloba ya mabete atali kambo esali ye pasi azali mama oyo akoyokaka mpe amorture situation azali koteya mpe bana na kimia na nyonso to esengeli na libota wana ekozala ya makasi pamba te fai kimia ezali fai nzambe akofanda nde biso oyo lelo tokotia kimia na mokili malamu ebanda na bandaku na biso ebanda kati na lisanga ndenge tofandi na lingomba pamba te ezali devoir monene ya biso bandimi mama azali kaka te mama oyo abali kobanda na mama mwana mwasi nyonso tu azali mama quel que soit age ozali na yango epai nyonso ozali oza moto ya kimia oloba te yanga naza nanu jeune nasala te ezali motu ya kolobaka na kimia na limemia ezali motu ya kotomboka te baza koteya yo oyoki na suka nango osengi merci okei mpe kokanisa likambo bateyi yo na intere na yango mpo bongwana nde pai okoya kokola lero okoya kozwa libala kimia wana omemi yango na ndako ya libala pamba te baboti na yo baza koteya yo kimia mpo okola na yango e na ntango wana nde yango na balobi na biso ete kimia na kati na ndako wana ekowutaka kaka na Yelusalemi Yelusalemi kaka moto akopesaka kimia wana nde na yo na ngai ebongi te tosala effort pamba te likambo oyo tozali koluka ezali likambo monene mokumba oyo tomemi ezali mokumba monene pamba te mokili ezali kozela na yangwana na ntina na nzembo tokokenda biso molai te tokende kotanga ngo malamu malamu na ndako bongo na mituna ngai personnellement le nakokoma na ndako na mituna oyo bakomi basengi na biso soki vraiment na kati na libota na ngai ezali soki ezali te nde toluka yango ezala pamba te nzambe nde akofanda kati na biso toleki bongo na mibeko na mibeko touti kotanga toyebi soki kobima ezalaki kokota ezalaki kasi kokota ezalaki na ntina mosusu te pamba te koko na biso Abraham ya abebisaka na kozanga kotosa consigne oyo tata nzambe apesaka oyebi ntango bakopesaka consigne na biso lelo oyo bakimbangiste ntango papa kobanda na papa Simon Kimbangu na 21 ntango azali kopekisa bakoko na biso abi botika misala ya mabe chaque fois na ntongo nango soki baza na ndaka nzambe aza koteya bango botika misala ya mabe komosusu atuni bango eske botiki misala oyo ingeta mfumu totiki abi botiki bandimi 3 fois abi bon tokotala nzoka batikaki te alors ntango akendaki kokanga bango na kimiala ezalaki pasi lelo yo biso tozali 4e génération ntango tata nzambe apesaki punition na koko na biso Adam
na Eve muta bebi saki ezalaki mama mais le lo yo papa Adam ezalaki na sagesse nyonso ya bonzambe pona koboya likambo oyo mama Eve ayelaki ye mais eloko nini yaki andimi kozwa mayele mabe oyo mama Eve azwaki pa ya nyoka. Le loto kolo baka lisumu ezali makanisi oto kolingaka. Ngi ndu ya kizolela. Likanisi oyo lingi na motema okanisi yango sali lisumu. Paske o lingi lisumu ya ka parazar te. Bamba te mikolonyo sobazako te ya biso to tika mabe to sala malamu. Metangu na sali lisumu ezali makanisi oyo ngai na lingi. Papa Adam rien dit ma que non a linga ki kozwa mayele mabe ou pa ya mama Eve. Afundi mama Eve. Et c'est pour ça qu'il nous a embêté. Mama Eve a fondi nyo kato yib histoire. Biso pe katina biso to kozalaka toujours na tendance wana. Mais si j'ai fait ça, c'était pas ma propre volonté. C'était un tel qui m'a incité. Ce qui est là, c'est parce que wana loba qui n'a pas boué. Ce qui est là, c'est parce que wana mutatinda qui n'a pas boué. Tofun n'a pas tant qu'on y a. Donc, il est là, ce qui est là, dans la situation, mingi tozana yango, combien va kozala lelo yo na libanda lingomba. Na tina na mabe oyo to sali, mais ozo ofunda entel. Ne bizale liwana totika. Totika kobeti sabatu mabaku, totika kobeta mabaku. Pamba te bana Israeli ko yima yima ele kakikati na bango. Na lelo yo, papa zoro banabiso sov kipe, konto muntu kakipapila. Tangu nazo sala likambu naza la konsyen likambu naza ko sala. Eske zali malam? Tue zali mabe. Likamatatan zambe, bazwa kango, na kokiko zwa likamatatan zambe, paske na valeur na ngaite, ke zala na parti na ngaite, likamatatan zambe zali en general. Nzambe tango apesi likamunaye, ya pa d'exception. Yangwano moni toroyo kakanzembo, papa kolobaka, mi baleto misato yo bakolonga na kosepela na bango. Bongo basusu tokende wapi. Netangu yango yo. Soki batata na biso bapesi biso ba procedure oyo nyonso ekokaki. Soki totali na mibeko oyo ya lingomba. Nabe interdit balobi le pardon a autrui. Toye kozwa mususu na interdit kimbangi c'est inaléniable. Balobi s'obtenir recours de la violence dans les règlements des litiges. E bongi tofutaka nyongo. Po mukola nyongo ya kobundisa yote, ba litige ezali ebele, eza kaka nyongo te, oza na problème na muninga, oluki ye bosololi. Po un kimbangi sa zali muto yofo a contrôler langage. Langage nini na koiko loba na mutu. Langage nini na koiko zala na yango. Etambo linange koiko zala ndenge nini. Fande linange koiko zala ndenge nini. Natina na yangwana toza kumona lelo yo. Makambo ebele oyo ezali kati na biso il faut vraiment tosala ba lavage ya ba corps spirituel na biso en général. Ndenge papa kunu alobaki ntango bakoti si soirée spirituelle alobi soirée totie yango ezali lokola bozosukula banzoto pe milimi na bino na savon ya omo bleu omo. Savoana te bina mboka soko tie lamba donc et te la kanande mo wa sakanate ne
objectif ya papa ndenge akotaki poko esante pona to sukula banzoto na biso pe milimo na biso kasi mingi tozozo atin royate même si tozana ferie nazu occasion lo les a ferie ezala musala ezala ferie to ba vacances scolaires ah na sala misalo anda ku nazu atin ko sala te to silisi ane 2021 peut-être na yaki uniforme na pe zero to koti na 2022 to komi lelo le 24 avril na ye atam kolomokote mais to tala ba ferie pe landana na kati. C'est vrai, va empêcher ma paix, Zali, mais si vous pouvez, vas-en, marguer, ferrier, vas-en, moussala. Mais, papa, le baki, hein, et Zali, pour n'a pas soukoulabino, biso, yo, pour que sante. Mais, na lelo, oyo, et Zali, ko senga, na yo, na ngayi, na kati, na mibe, ko, yo, to tangi. Pe, oyo, lingomba, pe, si, na biso, po, ete, to soukoulamili, mon abiso, na banzoto, na biso. Ezali très important parce que paito uti to yebi kase paito za kokene. Nzambe alobi na biso ekozala pasi. Nani lelo oyo yebi paito zali kokende. Totala kaka lere papa yangenda alobaki na biso ete na mikolo koya bibembe koleka. Misusu kutu bakozwa tango kundamate. Totala lere pandemi wane yeko kota. Mingi to moni ba kor ya ba proche na biso te. Mingi to yebi kuti ndenge ba kundeli bango te. Kasi alobi wane ezali fin du monde te ezali kake bandeli. C'est rien. Oyo to moni alobi eza muke. Kasi oyo ezali koya ezali mama na yango. Ebongo siko yo na ngai bato oyo baza kote ya biso. To lobi nini. Famba te mutuwa ya kotosa kamibeko. Azali mutuwa kuzalaka proche ya tata Nzambe. Atali wae yeli ye. Papa lobi sekwa ezali. Ne mibeko tozo wangwa la legerte. Nengi totangi na pisomu. Totia kimia na bandaku na biso na banzoto milimu na biso. Pe mibeko eti ya biso kimia na entourage nyonso tozalina yango. Diferense za la mundimi ya kimbangist. Ina mundimi ya lingomba mususu. Pamba te biso tozako yoka mibeko mikolo nyonso. Toponi ya munene te, toponi ya mukete pamba te bana Israel. Bakwe ya kina mubeko nyonso wana. Alors biso tozali fotokopi korije. Natina na yango ba tata ba mama biso banso ne sikoy to sala attention to lo bateke sala kaka ndenge wana ko sala ndenge wana ezali habitude ya komesa na yamabe nde natina na yango to lo sala ndenge na bobangi ya tata Nzambe ezali bandeli ya mayele to yego tanga na misala ya bantoma acte des apôtres na kati na misala wana soki tozwi yango tolandi histoire pe toyebi histoire ngo malamu malamu lelo soki toza kokumisa mama mwilu c'est parce que mama mwilu ba jija ki e deja na bandeko nyonso bazalaki a l'époque wana mutu nyonso azalaki koya azo yamba bango malamu mabondeli aza kopesa bango esengeli kozwa aza koyamba donc jugement ya ngwana basala ki deja et mamo yo Dorcas tango atiki mokilio yo ba jije yepe tango Pierre azali koya po ete bake ndo kozwa ya kosalisa ye baza kolakisa misalo azalai kosala balobi tala bilamba aza kotongela biso tala boyambi mamo azalaki na yango tala efandeli na ye tozalaki na yango donc bato bazali kolela jijime ebandi na mokili atiki nzoto me baza kojije na mokili me bajije ya bien mosali na Nzambe tango ye abibisi bango abondeli Nzambe azongisie na mokili
ne pas y te kotanga sikoyo na ose. Tata nzamba lobia ko sambi sabato ya mokili viso yo to ko samba. Parce que tant que toza vivant, me baza ko jige biso déjà en mal. Bongo lèr to ko koufa. Na mikole leka kitango na zala kia wana loba kete, na mukanda mwanzambe, tata nzamba lobi ako ningisa mokili. Na ndambu ya likolo. Lelo yo ba etoye na jugement. Ya bolamu na ya mabeo yoto zali ko sala. Eske témoignage na biso ko zala ndenge nini? Bako témoigner biso ndenge baso témoigner mama mwilu. Bako lakisa nini misala na biso? Tangu na zongi sinzoto. Ah tata wana zala ki boye. Ah zala ko sala boye. Ah mutu wana malamu kuta kende kaka. Baoyo bazo lela, baoyo bazo seka, baoyo bazo sepela. Est-ce que yon anga isiko na bo moui boye? Na mitye ne sikani. Songi songi, nazali. Bato na tonga ler badako ya, ye muta kabola ka fami nangai. Ye muta panzaka libala nangai. Ye muta kanga kanga boye, ye muta sala kanga boye. Baoyo na defa biloko na futa te, ake na nyongo nangai. Mwayo ya na fami o senge zate muta kufi po nengi balo bamuto, kene kusenga nyongo, azalagi na nyongo amutu. Ake na nyongo nangai, ake na nyongo afuta ka nyongo te. Groupe iso keza na songi songi paske ye fami, donki babandi ko jije en bien ou en mal. Eske biso bako jije biso ndenge nini? Paske nzambe alobi na biso awaya ko sambi sa mokili. Ko sambi sa mokili, biso bato aliboso oyo to yebi mibeko. Mama wana bolamu na ye la musa kie. Tangu mosali na nzamba ye ko bonde la bolamu la musi ye. Mama mwilu alenga kine ko lamuka. Marobite na lingite papa Simo Kimbangu aya kukuta nga na zali na bomoi. Malamu ngape na zongi sanzoto na kene ko senge la bino epa ya papa. Epa ya Simoni. Nzoko mwana. Bolamu ya mutu. Ezalaka toujours malam ne yango nezo senga na biso to sala malamu parce que kozala na biso passe mokolo ya suka mingi kute kozela mokolo ya suka te kaka na bomo iboye bazola ki sa deja mabe oyo na kosalaka alors malamu bato ba yebeli yo bie ba yebelinga na mabe balo bana changer pamba te to kosamba to kende kotanga ngone bandeliti suka nzambe akosambi sa mokili. To moni ndenge mokili ezali ya kobeba. Eske biso susu to zala kati na mokili po, mokili yango vraiment ekufa malamu malamu. Te, nzambe ako longa kakaka. Malamu alonga na biso bato to fandi lelo, nesiko to zako yoka lelo ba oyo. Natina na yango bandeko na ngai, batata, ba mama, bana. Likambo to fandi lia weza likambu ya kosakana te, za jete. Ezali likambo monene ya motuya. Oyo tata nzambe apesi yo na ngai po ete bota mbuma. Eti akimia kati na mokili. Mokili ezali ya kobeba. Alors yo na ngai tangu tata nzambe akosambisa mokili. Au yo na ngai tokozala mupanzi na ye. Pamba te musala wana yo mutokosala yango. Tangu nguya wane kokita, yo zana nguya wana. Ale, kendo kosambi sa mokili boye. So yu muta zana ukoso, yebi kaza ukoso. Mutu azana kindoko, yebi kazana kindoki. Mutu azana mabe boye, ayo zana mabe boye. Nde ya ngwana paske, kuzala je muke paya tata nzambe. Nde na role ya ngwana bazo te ya biso lelo. Longi to longo la bomwana, to longo la soki nini oto kuhi kuzala na yango, to tambula na bobangi ya tata nzambe, kati na bolingo, kati na mibego, kati na misala. Nde yangwe kolongi sa yo nangayi. Oyo tufandeli ndengi tozako kumisa mama mwilu. Nde biso peba kumisa biso na itango wana. Nde ndengi balubina biso na pisom. Bana tukumona bana na bana ya bana na biso. Generasyo wana lere koyasima. Balubi tatano komboneza laki nani. O mfumfu. Mfumfu kasiye mutaboto laka nzomboa. Atuka tatano vrema. Ata zalagi soda. Eske vrema geno boto la nzomboa mutu. Ake deja na mabe. Tangu papa Simo Kimbangu alingo kata mai. Azalaki naba tata alingo kata naba. Alubi to bonde la. Moko azalaki kati naba ngo. Alubi ngayi na homona ndenge nini toko kata mai.
tango papa si oyo bango atie amen oyo bakangaki miso bakatsaki ya tikalaki kombo na ye tata doti yo mwana yo ngai mwana tata doti kasi tata no mutafongolaki miso alingaki amona ndeni bato bakokata référence ekei ya mabe yango no moni biso na tango oyo na 4e génération ba référence na biso ezala ya malamu po toza na temps toyebi mokolote toyebi ngongate mwa tango etikali na biso tobongwana po témoignage na biso ezala malamu yango nde tia kimia na mokili tosukisi bongo na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen totela matobonde. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Toma kifi pe kwa kuenkundi enzi lezolo pasi yenina Toma kifi 1, 2, 3 Toma kifi pe kwa kuenkundi enzi lezolo pasi yenina Fomi no kya ku kya kondwe mabango kele kenku ndikule ndikota Na kombo ya tata mwana molimo mosanto tozali na cérémonie ya réintégration et pour ce faire tobengi révérend pasteur Dilubendi ale kaliboso pour la suite à programme Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto ndenge toyoki yango tozali tokokota na cérémonie na biso ya réintégration na tina na yango tobengi révérend pasteur makiese tobengi lisusu papa diacre responsable na papa bitumbu toleka na sima merci Papa Pasteur Vanda. Tobondela. Na kombo ya bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo mosanto. Na lotomo ya yo papa Simon Kimbangu kiangani. Ndenge osengaki na lukuta kanu epa ya bambuta. Ete mwana na yo nyonso oyo akosala libala. Ya kolendisa to ya consolidation et sengeli azonga na kati na lingomba mokolo na yenga we landi fidèle na lotomo na yo biso bana na yo na mokolo na lelo to sangani pe to komi na tango ya boyambi mwana na yo oyo akokisi mokano to bengi yo nzambe na biso papa
papa, papa yaka po sala mosala oyo na kombo ya yo tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous allons lire le texte relatif à cette cérémonie. Nous lirons d'abord dans l'épître de Paul aux Romains, au chapitre 6, de 1 à 14. Et après, nous lirons les 10 commandements dans Exode 20, de 1 à 17. Nous prendrons aussi les interdits kimbanguistes. Papa Pasteur Téléma. Nde natango oyo. Tozali Kobenga, Papa Zola David. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simo Kimbangu Kiangani, tokoti nakati na mosala na yo po na koyamba papa na biso. Ye azali kozonga nakati na lingomba na lokola Saint-Elama. Tobengi yo nzambe na biso, ozala na biso, na mayemanso tokoloba pete kosala, na kombo ya tata mwana, pe tata molimo mosanto. Amen. Nous allons lire dans Luc 15, de 21 à 24. Le fils alors lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, vite apportez la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort, et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé, et ils commencèrent à se réjouir au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Cher papa Zola David, vous êtes kimbanguiste et vous connaissez les valeurs, les principes et les commandements de l'Église. Aujourd'hui, pour votre réintégration, l'Église tout entière est dans la joie de vous réintégrer et de vous recevoir au sein de la paroisse et dans votre groupe. Respectez les règlements, les commandements, les valeurs et les principes de l'Église. Ainsi, aujourd'hui, l'Église est dans la joie de vous recevoir dans son sein. Accueillons notre papa au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils
du Saint-Esprit. Papa, levez-vous. Pasteur Mouvanda. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur Jésus, en obéissance à ton commandement, ton Église vient de procéder à la réintégration de celui qui a accepté aujourd'hui de se joindre à nous et de porter sa croix vers toi, afin que tu te souviennes de lui et de nous dans ton céleste royaume de justice et de gloire. Protège-le de tout péché et affermis-le constamment dans sa foi en toi. Sois son guide et son protecteur de tous les instants et manifeste ainsi qu'à nous ton éternel amour au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous aujourd'hui et à jamais. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Faki. Papa, oyez. Papa, oyez. Oyez, oyez, oyez. Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Neti tozalite nakati. Sendeni, oyez. Tata Mwanda Velela, oyez. Tata Mwanda Velela, oyez. Tata Mwanda Velela, oyez. Oye, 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 Tata Simoni, Kimbangu, Kiangani, Mwanda Velela.
wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka ye. Ebeto bia ebeto. Na kombo ya tata mwana, molimo mosantu, nde tokoti na parti social. Mate ya nabiso ya mokolo ya lelo, epe samili biso bongo na reverend pasteur. Makiese tumona, ya tangeli biso liboso katina banzembo. Na psaume chapitre 128, verset 1er tina 6, mibeko. Katina mokanda exode chapitre 20, verset 1er à 17. Pepona. Mate anabiso ya mokolo ya lelo, akamate libiso katina acte des apôtres. Chapitre 9, verset 36 à 43, pena osée, chapitre 4, verset 1er, ti na 3e. So e paï bozali bote le melabiso, tope sabino mbote, faki, pe sabiso nzem. Pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu to senge na reverend pasteur di Lubenzi ale kaliboso pona suite a programme. Ndenge to lobby dans la continuité batata na ba maman biso banso toyoki mateya oye pesa melibiso ezali likambo ya honneur mwana akopesa ka honneur epai ya baboti na ye mateya oye pesa mina mokolo na lelo ezali kaka ya ba mama te. Et Zali kaka ya ba jeune fille te, mama mwilo, Zali mama ya biso banso. Honneur nini to Zali ko rendre na mama mwilo, na evande li na biso tata, mama, pe ba jeune biso banso. Honneur nini to Zali ko rendre na mama mwilo, na pasi nyonso oyo ye a monaki. Oyo esali ke lelo toko telemaka pona kokanisa bapasi na bango. Moto oyo akolongaka bakokuronaka ye mama mwilu toyebi couronnement na ye ya bikeke na bikeke. Est-ce que sommes-nous vraiment à son image? Est-ce que tozali ko rendre ye honneur? Rendons-nous honneur vraiment à mama mwilu au regard des difficultés et tracasseries endurées. Cette prédication d'aujourd'hui n'est pas simplement dédiée aux mamans et aux jeunes filles, mais à nous tous ici. Est-ce que dans mon comportement, dans votre comportement de tous les jours, rendons-nous honneur à Maman Mouilou? Ceux qui gagnent, ceux qui obtiennent la victoire sont couronnés. Mama Mwilu est couronnée de génération en génération. Est-ce que nous aussi nous le serons? Voilà le sens de la prédication qui nous est donnée pour que chacun de nous puisse se questionner avant même que nous arrivions à cette journée événementielle de mercredi 27. Toujours dans le sens du couronnement. Tozalina et Sengotang Onion sont au Monaka. Tebaninga na biso, Azalaki na libanda lingomba bazongi. Papa Molimo Mosanto alingi dengwana.
alingi toza na libanda te metoza la epai na ye na sima na ye en ordre poto sala musala lelo ezali esengo tango tomoni papa Zola David na mama Matu bango babalani papa Zola azongi na kati na musala dimanche ko yaka tokoyoka mongongo na ye ndenge ko bima na kati na CPK tokopesa ye micro po ayemba kala tomoni mwana na biso azali awa batatala ba mama biso banso oyo nanu to balite oyo tozova nanu na sima to ya procédure ezali simple oyé vendredi o bali dimanche ozongi na tango na kale ezalaki ifo landa susu malongi ti 6 mois mais sikoyo nzambe apesi nyonso na kimia pe na pepele nyonso yo zozela nini tango nyonso tokozongaka nzambe akosepelaka lingomba pe ekosepelaka sens bokomonaka ke tozali komaintenir procédure oyo ya kosala esengo et nous nous adressons aussi aux jeunes garçons et jeunes filles. Faites de votre mieux pour vous marier. Restez purs devant Dieu. Kolobate que, ah non, moi je vais déjà m'y mettre et puis je ne partirai que vendredi. Non, vous aurez toute la joie comme ce qui sera fait à Papa Nsangu et maman qui est venu avec nous et qui est dans le dirigeant. Donc, nous demandons aussi aux jeunes garçons et aux jeunes filles de persévérer pour être couronnés ces jours-là. Et que vous allez être donc, vous allez là. Mato ye yoka misu emona. Voilà conseil de Ruikopesa, na maïmanso, otoyoki na mon colonalelo. Et vous allez dire couronnement. Lelo tozana misala batatala ba mama heure na biso esili tosala impasté ba papa président na ba groupe tozo likambo yo vraiment au sérieux tosala kayango na kati na groupe tango toye topesi tosali makambo mosusu nde tosili si wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu merci.